Merci, peuple congolais. Joyeux Noël na bino nyonso. Lobi ezalaki anniversaire na ngai. Nga na botama le 25 décembre. Nga mungenzi Noël yandi mosi pona scène. Famille mungenzi bayebi, famille makwela bayebi, famille ana bayebi, famille kwelo bayebi, bandeko nyonso, communauté nyonso. Na lobby bandundu nyonso. Otono ba grand bandundu. Ezala bandeko bazana poto, bandeko bazana nini. Vraiment merci. Na souhaité bino ba meilleur vœu nga 2025 nga yandi mosi na bosanité président de la République na biso Fatih Beton na bosanité Maman Denise Nyakeo oya sala ke lelo yo nga yoyo nazo vivre lisusu grâce na ye na ba soin oya bien au sala comme manga en Afrique du Sud. Là yo maman vraiment merci. Na maman première ministre maman ngana benga ke ya Judith vraiment na sepeli. Ngande kona bino naza artiste comédien mais nazo souhaiter ba condoléances na Jubem Piana na ndenge a perdre Seguin aza artiste lokola biso na souhaité lisusu na famille ya Dakumuda inake mpangi Dakumuda na sololaki na ye alobi yandi mosi est-ce que kosala te otianga en relation na hôpital o Maman Denise atindaki yo basoigne nga mpe nayebisaki ye nga nalobi problème eza te nakopesa adresse ya nini me ekosenga ozala na mutu akosoutenir yo nayebi te tika banda kosala bademarche na souhaite lisusu bacondoléance na moninga na biso oyo akufaki lelo yandi wana bozomona bozosala confusion yandi wana tojoua na ye na groupe Simba kombo na ye Paul era longwe groupe Simba bake bakendeki bango nyonso nde ake komibamba kombo ya yandi wana osala confusion te yandi mosi se yandi mosi mungenzi Noël yandi mosi ngayo yandi mosi ye albamba kombo ya yandi wana na ndenge na ye mais osala confusion te oyo akufi eza ngai te nga naza mungenzi Noël yandi mosi ye aza nayebi te soki Paul nani yandi wana bacondoléance na famille na bango nyonso eza pasi biso bakomede tozokende boye yango nazosenga pardon nasengi pardon oyo akozwa message oyo atindela ngo ministre ya finance fale nazala na Afrique du Sud pour na contrôle papa Doudou Kwamba Likunde le peuple d'abord le César na bureau na yo ça fait maintenant 1 mois ma papa Sungangai na kende contrôle l'Afrique du Sud ezala te tala baninga na biso toza déjà na 3 morts ya baartiste natali bien place 4 nzambe ndenge azoko épargne ngai na ndenge mpe badokter bazo koinsiste nakende contrôle papa nasengi na yo toza mbula sika papa sunga nga dete yo na nga eza na mesa na yo sunga ngai vendredi nazalaki kuna yo moko yebi bapolisier na yo baboyi kaka nakota lisusu papa nasengi na Fatih Beton pardon instruire ministre ya finance dossier nanga boyebi yango soki gouvernement te melanga lelo pe naza na liste ya baningo bakenda na ndenge bozosunga ngai
botikanga te bokontinue kosunga nga vraiment peuple congolais oyo akufi eza ngai te yandi mosi yeyo yandi mosi yeyo azobouge je suis chez moi oyo aomoni naza na kasavubu naza na kasavubu ngai oyo naza na kinga kati na ngai oyo napandi chakula nga mpe yeyo napandi na chakula nga vraiment merci oyo akozwa message oyo apanzango yandi mosi n'est pas vivant et parmi les vivants yandi mosi n'est pas parmi les morts